Mike Lokamba epayi ya Wata Mike Lokamba aza na eloko ya bolingo Mbote ba papa ba mama ba ndeko Mbote ba rando na ba randonnette Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille Mbote bana mike na ba bebe Mbote ba Saint Anuarite, Saint Therèse, Saint Ingrid, Kabongo. Nakanisa soki bolandaki emission ewuta koleka mikoloyo na novembre oyo eleki, bokomona Gloria Olangi na Mike Lokamba basalaki emission. Na emission yango soki bomonaki Mike Lokamba azalaki ko defendre Watanabe na misisa nionso elingi koloba parce que aza na eloko ya bolingo, aza na bolingo na Wata. Nakanisa Mike Lokamba Wata ye moko aloba yango na kati ya Afrique du Sud, bolanda yango kitoko pe boyoka yango. Aloba neti ye na Mike Lokamba basololaka, bayebani mais batu ebele bayebaki yango te voir meme batu ya equipe nationale bazala bazalaki pe informe te na histoire wana pe na likambo wana. Bakamwaki meme biso nionso pe tokamwaki ndenge elekaki. Donc nionso wana elingi koloba baza na eloko ya bolingo yango wana omonaka Mike Lokamba ata attaque Watanabe atakaka ye na modèle moko ya kitoko. Watanabe soki pe aza na posa na ye abengisaka ye na prive pe abengisaka ye na public donc baza na eloko ya bolingo. Yango wana na likambo oyo ya Naomi na likambo ya Wata en tout cas bolandi Mike Lokamba ndenge abimisi misisa bien sur eza nango likambo ya somo te eza nango likambo ya grave te eza pe te likambo oyo ekoki komema mutu na boloko meme na garde à vue mais Mike Lokamba abimisi yango kaka misisa po te aza na eloko ya bolingo na Wata. Nakanisa boyebi Mike Lokamba ye soki aza na bolingo na ye alingaka bolingo wana na ndenge nionso. Sikoyo botala malamu bolanda tango azalaki na bolingo na ye na Trecy Mbelenga pro soki Trecy Mbelenge abalaki te ou bien toloba boye soki Trecy Mbelenge akomaki egoiste te akangama kaka na mwasi moko Glody Diasuka ndele ti lelo bazali malamu na Mike Lokamba Soki pe lelo bakoma malamu parce que Trecy Mbelenge aza na poto. Mais soki azalaki na Afrique balingaki bakoma malamu te pona akangamaki kaka na mwasi oyo ye abalaki akomaki liboko makasi. Mais Watanabe azali mutu moko akabolaka ndenge akabolaka mbongo na ye, ndenge akabolaka biloko ya kolia Pe ndenge azali très solidaire moto nionso andimaka ye na ba oyo bavandaka na ye na binemi na ye. Ndenge moko pe na eloko ya bolingo akabolaka yango kitoko. Bien sur aza na mwasi na ye na poto officiel. Yango wana Mike Lokamba azali toujours ko defendre ya ye bolingo. Akoki meme pas koswanisa Naomi to mwasi mosusu oyo aza pembeni ya Watanabe parce que Watanabe ayebi kokabola. Soki Mike Lokamba ayinaki Claudie Diasuka ezali kaka po Trecy Mbelenge aboyaki kokabola eloko ya bolingo lisusu na Mike Lokamba. Akangamaki fidelite kaka na Claudie Diasuka, yango wana omonaki tango bazalaki na Congo bazalaki na mbilinga mbilinga. Mbilinga mbilinga wana ezalaki te ke po Mike Lokamba abima na Claudie Diasuka mais ezalaki nde bolingo ya Trecy Mbelenge na Mike Lokamba ebebaki yango wana moto azalaki kobebisa yango moto aya kotya mbilinga mbilinga. ezali libala ya Claudie Diasuka na fidelite ya Tracy Mbelenge. Mais le grand Watanabe, moto na tembe oyo ye atonda solidarite koleka meme ba ONG, koleka meme Croix Rouge, yango wana batia ye supreme de la paix. Bino moko boyebi grade batia ye. Grade wana ezali ya lokuta te, ezali ya par hasard te, parce que Watanabe ayebi kokabola meme eloko ya bolingo. Yango wana Mike Lokamba, ndenge bolanda na ba emission wana, soki botalaki yango malamu te to ba oyo batalaki yango te, bozonga na Africa Info, bokomona Mike Lokamba emission oyo basala na Gloria Olangi. Balobelaki ba musiciens ebele mais na tango ekomaki bisika ya ye bolingo ya ye Watanabe na kanisa bomonaki Mike Lokamba abimisaki mayele nionso na bolingo nionso pona ko defendre ya ye bolingo. Parce que Watanabe na Mike Lokamba baza na eloko ya bolingo. Ebandi lelo te, ebanda banda kaka bakabwana na Tracy Mbelenge na bolingo. Yango wana ebanda na Wata pe ekende na secret, lelo pe ekendeke na kobombama, mais ngai esi nayeba yango que baza na eloko ya bolingo. Na yeba yango pe ke Claudie Diasuka jamais de la vie ba bima na Mike Lokamba. Fille moko te ya Congo elengi to ya elengi ya Congo to ya site moko atikala kobima na Mike Lokamba. Mike Lokamba eloko ya bolingo na ye aponaka batu oyo alingi, batu oyo ya kopesa motema lokola apesaki mayi na makila pe na molimo epayi ya Trecy Mbelenge mais azua deception po na libala pe po na fidelite mais Lokamba na Heritier Watanabe oyo atonda solidarite ya kokabola nionso oyo aza nango ya bango bolingo ekokende mosika pe eza kokende mosika yango wana Mike Lokamba ako defendre ya ye bolingo na ndenge nionso bien sur ata bazo kabola ngo na ba molisho baza kokabola ngo na ba Naomi baza kokabola ngo na bato ebele ya ndenge na ndenge mais pa ya Mike Lokamba eloko eza très important ye pe azwaka parti na ye parti na ye ya bolingo Surtout lokola aza ye moko mwana mobali cote kuna bana basi baza ebele yango wana faut a defendre bolingo na ye a defendre eloko ya bolingo oyo bazalaka nango na Watanabe Po na quelque sorte tokoki koloba boye, Mike Lokamba epayi ya Watanabe azali ata na mbanda te, aza na mbanda te parce que ye aza mobali. Donc soki Heritier akaboli susu na mwana mobali mosusu wana nde akomi na mbanda. Mais soki aza kokabola na bana basi ye aza kaka ye moko en tout cas Mike Lokamba akozala toujours na esengo parce que eloko ya bolingo na ye eza komata ye toujours na motema eza kosala ye malamu yango wana Mike Lokamba bomoni na ndenge abimisaki misisa mpo na kodefendre ya ye bolingo aza na eloko ya bolingo Watanabe ndenge aza wana alinga kokabola pe alinga eloko wana na ndenge moko ya kitoko kote kuna na beteli ye maboko po ngai pe eloko na pona na mokili ezali kaka wana na kanisa soki botali Watanabe meme soki azwa Bercy soki abimisa ye na boloko etant que Bercy aza kopopola ye mais soki abimisaki ye po mokolo akenda komeka kotala ye Bercy abwakela ye jeton baluba balela euh. Ye sikoyo akanisaki bakumisi ye lokola esalaki ye sentiment abimisaki Bercy. Bercy akamwaki lokola basongisongi bazangaka te. Watanabe lokola atonda ba conseillers mabe na basongisongi babima mpe bayebisa sekele wana na bato mosusu na Bercy. Bercy ntango ayoka yango, ye mpe alobi ezalaki bongo, nayembelaki ye mpo nalingaka ye, yango bakangama bongo. Yango bomoni cri wana esala Watanabe kitoko. Po mingi balobaka wata alela kokabola wata azali sympa wata asungaka batu mais cote baluba balela balobelaka yango te yango wana bomoni watanabe asala nionso pona kotia bercy ye na Mike lokamba baza na eloko ya bolingo en tout cas nasukisi awa botikala malamu ciao.